cela veut dire que non? En tout cas, bino mo boyebi oza B50 ambassadeur Luzombe. Na bimaki bino mo boyebi que non? Lelo Feyinot te gagnaki. Alors ambassadeur azamutabatu babengisa que non prêtre yara kotoyo. Pe vane boulanda bilili na zaina ba masalanga ndenge ezala ka biso ba supporter a Feyinot. Ba masa tu ya mindele to zaina bango lelo to kula na mboko na bango. Donc image ça wana ndenge ambassadeur alobaki il fa bana na 21h30 mais bino mo boyebi ka base donc bise les kiming. Mais sans plus tarder bana rota o les ambassadeur Mokumbi Pepo B50 ambassadeur Luzombe B50. Alors na yebi saki bino déjà nsangu boyebi nsangu si na pesa ki bino déjà nouvelle de tozo si sa histoire ngo lelo bandeko. Tant que le bête à la rabino c'était Congo est à danger. Congo est à danger. La bête à la rabino c'était. Sans plus tarder, na pesi père spirituel et ambassadeur Papa Eliezer Tambo. Place à ça na kisasa bambote na Papa Eliezer. To komi wapi biso pe na Hollande na ba pasteur tozo kende wapi. Biso na to comité mais tozo kende wapi na ba pasteur. Lelo bandeko soki Congo ezongi sima bongo eza pona ba pasteur. Na webi sabino combien de fois lelo Congo soki ezongi sima ba pasteur ba bazongi si Congo sima. Soki peuple congolais kanda ye alinga tele make no bundela mabele na ye oh non nzamba ko sala. Mais bandeko lelo na webi sabino makambo zero sengo ata mukete. Tozo comprendre te bandeko. Quand on a Rotterdam dans l'église, pasteur moko boy a violé moi na ya bato. Quand on a l'église na biso ya Rotterdam moyo. Quand on a l'église na biso ya Rotterdam. Comment ils ont souffert pour na l'église bandeko. Ba couple bato baby na Rotterdam ba couple tozalaka bien kana awana na mboko. Tozalaka bien bolingo. Ba église tellement zo panza pe na ba bolingo ya bato na ba famille ya bato. Nazoye bate pasteur oya sali mabe oyo na benga ye beau-frère Jean-Louis Kipukila ou bien Jean-Louis Pakimi so nazoye bate arotika la beau-frère ou bien Gomeri wana Gomez makambo Gomeri ya sali bandeko eza bien te sans plus tarder na kosabino ta mingi te lelo mais nazo pesa bino ba détail nyos Gomeri wana Gomez wana Gomeri. Église moko ezaki na Rotterdam awa. Pasteur Kiss. Docteur Kiss, pasteur Kiss, docteur Kiss, pasteur wana assemble à l'église na ye. Gomeri wana aye kokota na église na ye. Bayambi etake frère. Bande komaka nzambe eza pema kowela te. Nzamba pona kabatu ye moko. Okoki miponisa na makasi te yo moko okokweya. Makamanzambe zina kusakana te bandeko. Oko mikomisa yo moko kaka te lamuki na tongo yina mwa manzambe nzamba akolakso soni. Et puis so soni attention que soni wene ko boma yo. Tala le pasteur Gomez. Akendaki pa ya docteur Kiss atchaye maboko bandeko. Ata yo moko métis noir makambo na zo mona. C'est très dangereux tantino d'être B50. Tant ambassadeur a pesa rabino ba conseil na fongo la rabino misu. Naza na tante tala ndenge na zabo na zaki na staff na ngai bien na ba masa na ngai belé ya mindele. Mais na bisi ba non il faut la kenembango. Qui demande le peuple hollandais? Peuple na bisi ya congolais hollandais bazo zela ngai. Bande ko na ben na rabino ba ko surtout bino bazana bande ko bana basi. Bo fongo la misu bande ko. Et ça les passe bande ko. Gomeri wana Gomez wana ake pas docteur Kiss a comme ça est passé bandeko bolanda bien tito ko beta sete na makambo wana docteur Kiss a yebisi bizaleli na yo un frère Gomez Gomeri bizaleli na yo en tout cas nazo ngai moko etaki musana na nzambe nazo sepela na yo te na bizaleli na yo nazo ka ba rapport awa ozo déranger bana batomike mike donc ngai mwana tia maboko koma passer rezate bandeko bolanda bien. Gomeri Gomez a joué avion n'Angola et wo. A combien n'Angola kuna a l'ouki passer mobo a joué $300 à PCA. Oh non yo comme ça n'a pas passer l'église nabino.
bino mo yebi makaba pasteur so somme moi chemise na yo noir blanc et c'est plus comment eloko ya pembe zalawa enta c'est bon Gomez a somba chemise wana akeki na ngola batie maboko me bandeko likamba ko kamwa ba passer ya Hollande ya Rotterdam te bachaki maboko ba passer ya ngola bato bachaki maboko ba passer wana vina bango to yebite état d'âme na bango to yebite soki bachaki maboko po aya ko détruire bana bato awa to yeba ndenge nini et soki bachaki maboko po aya ko dungu na tous les basere église to yeba ndenge nini tant basilisi bongo ay image yango Gomez va commencer passer azonga raté bandeko azongi tant azongi kota linga meke pa ya passer docteur Kiss avait en tout cas le bon fan na ba son wana kimi akimi ake wapi l'église mo ya Rotterdam bandeko l'église yango wo na boy nanga kotanga komba passer wana mais l'église wana wo église yango wapi et pas ya passer de yo mais na boy nanga kotanga kombo na yi mais église yango eza na pas ya passer de yo a comme une église wo passer abatu pe motema boboto ayambiye ah collègue ye zwa kiti bandeko bamaka mosusu bo mona ngaso na église te na komaka na niveau kanda bale mosusu na ko beta passer coup de tête ala ko yo zu coup de tête ntsunga mbedi po biso ba mito ba ntsunga mbedi ezali awa ko sakana te mito soko zui yango tuna ndega penso na yebi oyo ko ya no pamba yango moni net makamba bongo bande bazui Gomery wana pa ya passer de yo avant ici na ba ser moko boye abino ngami kolo fona kima na ngepa ya nzamba ser wana kimi na epa ya église après église à Gomery teza ya passer de yo petit bi yamba mutu bachima boko na ngola oyebi etadami na yete mbala moko kaka comme yo linga kaka osala mutamalamu oyambiye tala siko mabe écoute oui mabe écoute oyo ça mabe écoute bandeko boyoka muteko kotsa mabe na église pasteur Gomery Gomez a une église abandi ko déranger sera batu bandeko il faut répéter le bino maloba bano luba abengi sera batu na téléphone aboni petite sœur ngana sepela na yo ndenge mama beli na yo sa ko telema wana na sepela na yo bandeko to yebite soki Gomery mwasi na yanda ko mabeli na ye lala wana to yebite makangami na mwasi ya batu sera batu ressemble l'église oyo mabeli na yo ser wana enregistré ye bandeko bolanda nga bien ser wana zuma loba nyonso Gomery alobaki enregistré yango et pas ya passer na bango l'église ah passer tala tika ko loba ndenge wana passer kuto na makasi nyonso te ozana preuve makambo zo loba ser ozana preuve makambo neza dangereux bandeko tanga bacheka ka play pas kasi comme frère Luzomba yeba te tanga batie play passer na bango ayoki mfoya ya collègue na ye azoloba bandeko passer abengi si réunion ba passer mosu ba yaka te ba ye passer na bango atuni pas collègue na ye tala likambo te na comment ça Gomery oza motema mabe Gomery oza motema mabe ozo kata ba nzambe na kombo nzambe ngai te na kombo nzambe tanga tieli ka pose po Gomery aza na mwa motu ya kofinga te tanga tiango boy libandi nyonso bandeko Gomery azo kotombola mutu te depuis motu ekitaki boy alors makambo ndenge wana tango pasteur ozana makambo mabe te bimisa mutu wana likolo bandimi bamona okobomba salite wana na église na yo te pona nini ka likambo ka Luzomba yeba te Luzomba yango ngala kobi koleka na ba pasteur na ba pouvoir boy ndenge nini comment nazo leka ba pasteur na ba pouvoir yo pasteur ote ya ka bato mozo yebisa bato na Luzomba yeba te donc faut on soka yeba ça capable ya silisa ngai tala besengande niveau ya puissance makambo uti ko sala mana 2017 na 2017 na ba 6e ou 7e mois ou 8e mois il faut ça la 7e mois ou bien 8e mois makambo le lekaki na 2017 botala ba information bato ba lingaki na yebisa binote bandeko Gomery wana za motema mabe ndenge na solo ba mutu ko tuna ngati ozana preuve oni non Gomery wana yebi bien a déranger moi si ya Benoît Zodre
soit déjà cousin na ye Gomery a dérangé moi si à Zodre na 2014 Zodre a silika uta en vex aye a beta ye batu na denag ba yebi Zodre Benoît 16 Zodre batu yebi na denag ba seruta na denag ba yebi ye ba vena nga Roger Weston mata par hasard papi di mbate mbatable ba yebi Benoît 16 Zodre Serge José na denag yebi ye Benoît siliki abi moto na nga ifona beta ya so déranger moi si nanga même likambo bandeko kaka ser oyo makamba sali na 2017 ayebisi ser wana keno mabele na yo sa kotelema na 2014 asala kiango na 2014 ngam na sauva Gomery wana Gomez banga ba beta ye sérieusement et pas ya Zodre Zodre wana za masa nanga do ça veut dire soka so beta ngapi na ko beta alors ba passer tozo kende wapi na makamba bongo atabino moko bandeko na ngata bino moko sera batu alobina kima na ngana église aye na église akomi tabandeko nazo pesa bino ba conseil botu moi naza parmi a batu soki lele ba église ça 150 na kati ya Rotterdam biso to ça parmi la première église tango banda de ba vrai ba pasteur na biso et ça ba pasteur Pierre Roger mais ça fait mal bandeko tala pasteur Gomez makamba sali est-ce que ça le coup et ça le coup yo pasteur baso pesa yo confiance mais tala makamba sali pasteur na bango lobina yebate na yebate yo pe pasteur ko tala makamba na ngate ko yebate ata sona nga ko yokate ngapi na ko yoka ya yote bakumbe na ngapete poso ba yelinga na ko loba ngana bimana idéologie tango so benga B50 depuis la vérité na kozela na subir conséquences ngana kosela ka mutu likambote na kosela ka mutu likambote na l'autre la rappel mutu likambote na yo sala besi na yeba na osuki ndingite ngaite na zala na social peuple na ngaya Rotterdam et puis peuple congolais partout congolais totila naza mutu na souci ya peuple angolais tant na peuple angolais zo mate zo sala nga plaisir tant na peuple congolais zo mate zo sala nga plaisir bande ko na biso ya Brazzaville oui ba boa ki biso trop na mai mais tant ba mo pe ba zo mate sala nga plaisir mais bande ko na ba pasteur bande ko na pesa bino conseil basa ba pasteur ba komi ko mona lo lenge moko bonete bango pe ba koma basa ba pasteur do so moni mama pasteur yo ngana benga ka bango seke kingandi kombo no filo kombo na yo nani kombo na yo opel ngana yela ka kundo ba influence wana te bo vana na bino na matanga moko boye bo mama pasteur ye bino pe ba ser bo tika bisaleli wana ba mama pasteur baso na basala ko la binoti basi wana mama aye wa bande ko lelo na exactement ba omoni ba mama pasteur tanga na ibet la bino le flash ke ba mama pasteur ya ba kwiti basali awa na Rotterdam ba évangéliste ba kwiti basali mais ndeko na tango lingi ba bengo évangéliste ba benga yo pasteur bobi ba critère na mo senga boyi bisanga boso benga mutu en évangéliste mayoka na ratena famille na ye boso benga mutu évangéliste mais libota na ye ba yoka na ratena basala ba mise à tente kende ko bongisa na makambo wana bongo zongela kote ya biso et c'est ça la passe bandeko base ba passer ba songi et c'est ça la passe bandeko passer wana ayibisa ki bani avant de sayi bango réunion abi makambo ebi malibanda te frère le zomba yeba te makambo ebi mate mais bandeko nanga nzambe to sambela nzambe to sambela tango yoso loba mutu na yeba te na ndenge makambo oyo yila kanga na comprendre nga peta tala de nima sero oyo ba fela ki mwana na ye ba balingi mabeko fele mwana na ye na ndenge yele kaka ba camarade na bango bandeko nazo pesa bino ba conseil surtout bandeko na nga ya basi na Hollande bozo sala soni soko sa bien na camarade na yo bo kabwani na ye yo il faut que luka camarade wana ba yoka na kana ite kasi bo sala ni makambo le komi trop na Rotterdam et puis ba sere belé na Rotterdam qui les bien les chauffer bango qui les bien les mata ay ce qui bongo que ne pas passer Gomery wana comme ça Gomery dongo na bino oui pour c'est pas normal comment basi yo ba lesbienne aona mboko basi wana pe baso tsia pe batuma la lèche nzambe ke o kindoki te oni
ozo na yo lesbienne ozo tsa suba tout mal à l'aise ya nini yango bandeko bokende kuna na église ya Gomery kuna bana ko dongo na kabino moko tibo ko sina na lesbienne na bino botika ba couple ba to kimia botika ba famille ba to kimia même ba pasteur makambo bozo sala eza bien te ngana ko yati na bete la pasteur moko ya kotela maboko te pasteur Jean-Marie Louemba na Denag tanga sala ki mabe na Denag ba to Denag ba pesa ki etum église la na Denag ba pasteur na bango vanda ki banda inane mais biso na kotela ma ata frère pamba journée na kopema. Ah oui, comment biso na konazo biso no vérité ba église na biso kotela mais comment otama na influence. Si on peut se rendre au mingi, attends ça la mabe, attends ça ndoki, passer on a le lobe de côté. Et c'est fait que yo peut se rendre bon, yo koki sa posa ya pasteur. Tellement net les cambo. Passer de yo, ça les cambo au bomba ngoté. Les cambo passer de yo au bomba ya ngoté. Et puis passer on a le mona na sekara bango, bango tout ba kuta na Rotterdam. Ba passer on a tout au monde wana, bango nyonso. Ba kuta ngai awa, c'est comme mutu oyo kuti. Donc avant yo y a na mes formations te o yé ba pesi au pouvoir ba comme so passer o comme que mon monde appelé tout ça danser net le qui ambassadeur tel ba faute bozo ça tel ba faute l'église na bino zo ça o que vous faites ça mutu mon tala al mutu na ngasi ambassadeur ngana l'église ngaba vandi singa na sima Gomery wana liboso yo boko mona ngati na l'église na bino nga passer o beng singa na l'église na to vanda ba pembeni moko ngana vandi ya vandi wana. Ce qui va gêner à bino comme na ngoko tinda ka batna baba na se bino likolo mwengai nazo kende kutu muske mikolo nazo sala ba duao nga ba duao mikolo dombulu ko sakana te ya dernière fois botu na se na ngama mito sali une semaine to solo la te pona zina ba prière ba duao et sala gidansi et ça tu le vois bozu sakana makamona ensemble ba maman pasteur ba maman ba évangéliste botika bisali liwana botala dernièrement pasteur innocent. Passer nous ça benga na ki mutu boye bien ngote te boye bien ngote ko te dama passer nous ça benga na ki mwasi na ye pour la keke ye bolam boye bisanga passer nous ça tanga benga na ki mwasi na ye passer nous ça ko ki mwasi moko songi ba passer nous ça ressemble la mutu na 12h15 ah c'est que bima kula passer nous ça benga na mwasi na ye boye bien ngo bino ba ser to ke na église tout ça ba fanatisme te ba pasteur na ba maman pasteur yo ozu petana yo na ke tubele pas passer kasi na moyeba muti passer oyeba sa mwasi na ye oyeba sa ndeko na oyeba sa cousine na ye to sololaka omoni pa ye na kolobela bino na so pesa bino conseil bande ko faites attention pasteur moko te oya ko pesa témoignage ya vie na yo ezabiete botabola na bino ngo bande ko conscience na bino siko esal mutaye na église mutaye ko semble na église. Après ce numéro, il y a un pasteur. Si on a un problème, il y a un benga. Mais il y a un benga. Pour nous, c'est ma belle, il y a un téléma. Moi, boy, on a bien. Le pelle, il y a un boy. Bande konangai. Et puis, passer de yo, ça, au bon bamuto. Na c'est pas un passer de yo, ma casse ngai. Passer de yo, tant que vendre si bongo, après ce conseil, à l'objet, faire le zombie aïe bâté. Mais à bengana qui était, on a bande konazo bête la bino c'était. Passer de yo, à bengana qui passer Gomez, c'était Yemoko Gomery à Kimi. Ah, quand on a fait la clé, bino yemoko à Kimi. Et ça passer à batute, église à batute, bola ta passer à batute. Ah, tu es côté, on a vraiment bola ta passer à batute, pidi n'a vraiment mokel. Ben voix ta passer à batute. Passer à pêcher mon ninga na conseil. Mon ninga na mon conseil de qui ma casse à Kimi. Mais là, que ça la passe bandeko. Moi, si à Gomery, à so semble la l'église, mais mon bal à so yate. Ce que bandeko nanga, valeur église de Zawat. Boye bisangati. Ce qui m'a bimi, ayebi si moi ça Gomez likam. À l'église, mais fille wana za songi. Asa bandeko ba église na biso et ça ba business. Vous comprenez? Ba église na biso ba passer wana ba leki ngai. Est-ce que vous comprenez maman na zoloba? Ba passer wana ba leki ngai po bango baza na business oyo kotsela ka bango. Ngana bimisaka kaka kosomba bilamba kosomba kaka. Mais bango ekotisaka lelo dimanche et vous to kota ba koti simbongo na bango. Yango na lingina lo bakino ba pasteur soko yambi moninga na yo ya pasteur oyebi pa ba état d'âme na yete pa ba tshela ke maboko te kolinga te ko te na église na yo kolinga te aya ko te na église na yo akotika molimo moko kuna et ça la passe bande
tolingani te ba Congolais tolingani te. Tala Congo ndenge baby. Au passer qui amina, au passer nani, ba passer ba tubazongi si Congo sima. Et puis bino kaka ba passer bo sala so effort Congo ngo ekende liboso kaka bino ba passer. On a Rotterdam depuis le moment où ça mais toute l'église à Rotterdam jamais na yoka passer mo ka teke no Congo na biso na danger, Congo na biso photo télé. Non, bango tout ba collabo. Et puis, ça soit pouvoir y avoir l'oba. Oh, papa, il est là, ça collabo. Mais puis, nous va passer, va collabo numéro 1. Va collabo numéro 1. Mboko, oh, il s'en a bé. Mouké, passer, mon gars, outi qui ça. Mouké, passer, mon gars, outi, ouat. Mbongo, bosso, kawad. Kaka, oh non, papa, il est là, tamazo, voyage. Bon, on va passer, bosso, kende, ça, bosso, kende. Dit, à la soute, koti, ma kamona, bino, mosso, subo, kima, awa. Et ça, nous va passer, mosso, ça, il y a bandimi na bango. Bo futa bambongo wana ba passer ba niongo bandimi siko mundima bongo yo za niongo na ye siko asali mabe o lo bango na église te boye bisanga te mundima ngo asali mabe yo ko lo bango na kata église na yo et ça la passe peuple congolais et ça la passe to souffrir bolingo ezate batu bazo yokana te batu ko beba na ko swana ko fingana ko yinana membongo ezana ngona katite te biso za ndengo na te biso to sana bolingo so tali jili mubenga bolingo ngana ye makasi besenga ndeko tutandino deti mbongo kolobate métis noir kolo biso ya biso eza bolingo c'est bolingo vous comprenez voilà otali koto salon malidi na koloba kutu te biso to sana biso bien en tout cas to ça vraiment très bien biso côté na biso to ça bien. Nega Branson a outé vacances santé qui top. Kati Bouchi, ministre de la Défense, santé qui top. Petit frère n'a propre Ado Bouchi, yépe Ado santé qui top. Donc, moi, je fais que biso bolingo zawana. Maman, on a biso baza kimia. Mère tapi la belle et Aline Makambo, santé na yesa qui top, on soto makas. Tant que mon mère au fait, bon, santé na yesa qui top. Comme mère au fait, na sobi sayo mère au fait, ba passer na biso, ça ne va pas mère au fait. Mais au fait, ça ne va pas. Comment vous avez dit que vous avez la gomerie wana azana ba kasha mabe kaka bizale la mabe e banda lelote. Gomerie elekela ngai zodre wana za ndeko na ye azwaka ye ndeko na ye. Ndeko na nonga elekela ngai na zo ndima tenga ah moto. Tika ba blague ko bi moto. Mo me enregistrer makambo tu jo fona cha embeli. Ngam na sova gomerie wana ngai na sova ye. Parce que kutana na zodre boy. Yemo ga ibinde kuna ngana ndinga za apretali. Engeke sala bien te. Ba vie en bas ayebi makambo. Vie en bas le petit ba passer tout so yibate. Bango ba bébé sina no Congo. Congo soki to komi na citation wana. Eza ba passer. Hein? Nzamba ko sala. Akosala ka. Akosala ka ba combattant ba bimi ba bundela mabele na bango. Bino ba passer ka oh biso to sala des milliers de villages. Yo botika makama des milliers de villages na ba passer. Il faut que ça continue na biso. Biso to so bundela Congo. Des milliers de villages sili. Ce qu'on dit passer à ça des milliers de villages, à ça côté village à Kabila. À ça côté peuple été. À ça côté ya Kabila kuna. Mais nous maman, botu ko sala ngwana. Bino ba serre na biso ba to sala ba passer. Vous comprenez? Vous avez besoin de makasi. Trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Mobile na yo nanda ko orlambele te okipe bien te. So il passer na bino yebo yo comme to soigner ça mobile na yo. Kasi keno ko somba ta nini? Ce n'est pas bien. Ba maman pasteur ba comment remona ba onete ba comment ba pasteur. Maman évangéliste ozana droit ko to fongola tambanga na yo te. Papa évangéliste ndé. So comme maman évangéliste wana yo peteya. Boteya. Comme peut te comme na suka ya mokili. Nengi ba lobaki suka ya mokili doto comme tozo silisa déjà makamba suka mokili ali bomona botoso bozanga na ba passer botoso bozanga bango nengi moko pena bana mikali botoso zozanga bango bazo pota comment yo passer ya dignité olingi ko yo ka tolia ba ninga na yo passer te ozolanda se ba passer aussi ba tengama na mboko soki ngola te gomezo na jamais ko bima passer aote yana botala mutasala dépense kengo bande côté pardon mutakengola a commis pasteur a songi côté mais à l'église té à l'église té de fois diembele va passer passage ba église wana bande wana tout ça ba expérience
Et comment mouvement que nous moto le lelo moto côté ya l'obito tike la yi. Donc comment un mouvement ce que y a te ya kate et le comme côté. Mais tellement ma bé ante pasteur docteur qui se place aux allées docteur qui ou mais là nous avons pas mbola yo. Tous ça va faut passer et des vrais pasteurs basali. Ba faut pasteur on a il faut soutenir bango to matisa bango. Oyo papa il est tambalo ba jour nini congolais ko benda moninga na ye to kene likolo. Tati Bouchir, ça fait mal. Tu y bango, maman Céliba, oui. Maman Céliba, place au Saliba, mbote na yo. En tout cas, ambassadeur le zombe B50 ye. Mais ça la passe, maman Céliba, mais ça la passe. Maman, oui, donc na yebisio, oui, les ça la biso, ah, on a roté dans mais passe. Et puis, on a dit Mobimba. Nous avons fait un exemple à mon cœur. Pourquoi? Pasteur a donné à Pemaki. Pasteur Jean-Marie Loemba place à Saliba Mbote na ye. Tel le pasteur Bangouane. Mais il y a biso a balingi ko Pemate. Bozo salama be est-ce que ça le coup? Si ko bande ko nanga o lati costume, OK l'église pour que no mona gomeri. Gomeri il y a ngone ko lata la bien OK mona gomeri. Non bande ko nanga. To lingana bande ko. Tant que vous savez, vous conseil, bateau basana ba maman na basi na bango ya bana basi. Bo bati la bango mboke ça na danger. Na Rotterdam kaka passer mo outro fait le mois na bat. Na so c'est la maman wana to kuta naye. Bon na ko sili sali kamba passer wana. Non! Na so ki bati bande ko ngana biso pe bande ko bo yiba muto ko chayo maboko. Ah! Mutu ni so ka maboko Dieu vous bénisse. Mutu musuza ko tshela mwana no ya mwasi maboko nzambe ninga za wana koma makango na ngai zalaka na ngai azala makango na ngai bino muso yebate ya wana seplaka na mama na ngata ngata kina bomboyi mama na ngaba ninga kutu tena mokili mutu musuza mokila tsanga maboko na mutu so na ke yebisa mama na ngai sali kambo il faut aya ko luka yo comment ressemble na bino za suna munoko te comme na banzoto ya bana ya bato si ba ina mutu otindika esika kala sika la quoi. Au moins, il va passer à Tindiki Mouta au Tindik. À ce moment-là, tu n'as pas Tindik, on a rebêté Moutuna, c'est pas Moutou pas Koufi. Nous avons Jésus Tindika ne Moutou mon côté. Nous sommes la famille Jésus, Bango Nyons. Nous sommes la cousin Jésus, Babike, nous venons à Bisso. À ça, nous avons Kamus. Mais à Tindika Moutou mon côté, et ça, la Bible n'était pas Jésus Tindika Moutou. Et ça, et ça, la passe Bandekonanga. Ceux qui m'ont lingi, ils ont fait ça, ils ont lingo. Ceux qui sont les bolingo. Mais tu remarques que tu me suis bolingo exacté. Bah passer ma bomi telle la Congo souffrance tout ça nango. Telle la souffrance tout ça nango na carte démocratique du Congo. Bah ne connaissons pas ça la vérité 40% ça malheur à ba pasteur. Pour me connaître comme un niveau comme il est là. Ça fait mal étant dans le ça fait mal, ça fait mal. Yassil Vanderson na Dordrecht. Ça fait mal venanga. Congo est en danger, va passer à Bissopé. Mais non, non. Vous maintenant dites tout le monde dans le quartier, Edgar, vous font l'église. Edgar, vous font l'église, lui surtout, vous ne connaissez pas Edgar. Mais oui, oui, parce que ils ont ça la passe. Va passer à Bissopé, ça la passe, bandé. Vous la passer à Samindong. Passer Samindong à Bimi Kalate. Mais vous la conduite, il n'y a pas de tambola, il n'y a pas de ensemble. Il n'y a pas de simple, que personne ne va te mboter. Bota la passer à Samindonga. Bande ko nanga pa na biso va passer ba congolais tout ça orgueilleux. Passer congolais tout ça très orgueilleux na niveau moko impossible. Yango moni ba to solo ba ono bangolais ba so le kabiso. Si so bangolais ba so le kabiso na so betela bango maboko. Bango ba so sala ngo ndenge ezalaka. Passer il faut sala na ndakisa. Ndakisa moko boyi ba to zo mona ke no ba ko landa yo za mo modèle. Yo passer aux modèles te aux aventurés. Pourquoi la Bible est que non, aimez-nous les uns et les autres. Non, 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 non. Et ça, c'est un peu. Ce que ça, c'est que t'attends ensemble. Limisa bango ma yeba ko sal, bango yebate. Limisa bango. Ngana sonara tous les jours na sœur Gilles Mubenga, ndenge ni sœur nanga fondation so tambola ndenge ni parce que ça va conseil mutu tama sala le restika. Bozala wana bo pese ba conseil. Sœur Gilles Mubenga kene liboso. Mais moi na ba congolais aboniko, bon wana aussi. Tel bateau sous la fondation. Bateau sous la fondation, et ça n'est pas mon côté. Fondation n'a pas de faute comme Kayabo, il faut que Moutsambu, et ça l'a raté. Au terme, mon pio dépose un bon au son à banane.
na bambongo ba piole alors ça la passe bandeko ngani ko pesa bino po esala nga bien te makambo gomel pasteur na gomel sa salaki ezalaki gentil te bandeko to yeba kulinga na bandeko nanga lelo pe Rotterdam ba sa passer ba comme peu fier au monde pe na nzela lekiot ah neteka nga masa pasteur yo na bible ba te ndengwana botika bisali liwana mama mukonzi besengande place aux allées tenter no deti mbongo bambote na yo ambassadeur alobaki bien mboka soki eza mabe eza mabe tant on peut savoir nos conseils même libala eloko babengi libala basala yango mbangu te libala ezateke no osala yango mbangu mitala soko koki ezateke lelo lobi obali lobi okabwani ali baba dongo la messe libala bakena nango malembe tozopesa bato baconseil yao botala bato mosusu bazosepela ono ngana bala mais obala nde mobali na yo obala me obala mobali na yo famille mobali obala bango te tozomona ngo awa omona pasteur moko aza pasteur na Rotterdam mais asololaka te na ndeko na ye pasteur yazala ye mpe omokonzi azala na bino azala mpe na biso mais asololaka te na ndeko na ye bandeko tozokende wapi makambo oyo bapasteur bakomela ki jalousie moko boye soki azwi mongo ndimi nazopesa ye mbongo ebele yo opesaki na sede okosa motu pamba akoprefere moto a 300 ke yo moto a 50 ezosala pasi bandeko ezosala pasi ntango napesaka bino baconseil boye eza dini te noko dani tumba place ozali bambote na yo me makambo esali bien te eza elengi te ya patrik elove songa mbeli papa na blaire babetaka lekofe te ya mizo lititi makambo eza elengi te ngana sepeli nango ata moke te makambo asali wana epuis Benoît Zodre limbisanga Benoît turo soko ya koluka ye ya koluka Gomez bisaleli wana ya 2014 azotika te mwana mobali azotika ngo bisaleli wana te Gomez depuis kala depuis bomona le bisaleli na mabe kaka comment muto kozala ndengwana na 2014 na aider yo na sauver yo awa balinga ya ko menacer yo ngana boyi metala na 2018 makambo sali susu 2018 to ça on a 2017 peut-être na 2018 on sala sur ya sika pour yo ça chaque année il faut ça et ça gentil te bandeko tala ya lusa kolisi mwana kokisi 18 ans siko mwana okene na église ni l'église ni so ba fantiri ba église presque ni on so na lobi presque ni on so ezana ba fantiri au moins na ser wana bota na ser wana passer wana bombe la bango secret côté wana boy to kidwa boy ça allez dimanche il peut passer à ah frère mais comment na zo mona na église ta yo na ko mona buzoba na bino na bomesa na ko mona la biso kuna so bo vande le kolo ba bangwana so bo mela ba whisky na bino na ba zodo na bino bo vande de kolo biso to vande na sele ko la bana mike bana na bino mikie bino so bo mona la biso to ça na classe ba passer faut batika le kamboana na se plague na évangéliste Eric Lukaya yene église na bango kuna makambone zate bango to bafana na se Eric Lukaya bango bafana na se bavande bango to na bakiti bazo teya kuna bato bazo yoka na pesi mbote pa vena nga ya Didier Masaya Vatican vena ngozo mona ka petit na yo oyo matata oh vraiment il faut balayer 3 fois il faut balayer 3 fois sinon tu aux alambilinga mbili alors ngane na lobaki tango ngane so pesa bino be formation ngane na senga te ngamo kuna na za patron chaîne na ngai moko ngamo ko boss nani alors tango zo mona ambassadeur zo mona ba boss life Ricky boss azawana salon Shalom bo place bo sali ba mbote na bino mal comment suka mais c'est le propre mon la mère Leslie ya fafa di landa na silinge makambo e sali bien te makambo o ya fafa di landa e sali bien te tala pasteur ndengwana akuta na mwana na yo est-ce que c'est pas nango ataye moko papa Léon makambo ndengwana pasteur ndengwana akuta ni na Jane ou akuta na Maria ba kolukela biso ngambo po ekozala ngambo bandeko biso na mafia clique bolingo na biso ezali muta ko kabola biso te
biso bolingo na biso ezali bana rota bolingo ezali biso tout ndenge toza na biso aigle du ciel papa aigle du ciel aza wana papa aigle du ciel makambo yango wana osomona bafunda papa aigle du ciel papa aigle du ciel bafunda yo avilaka mwana na ye siko mokili eza bongo soko koseli moto likambo wana yebaka suka nango ekozongela ye papa aigle du ciel bafundaki ye lelo toza wapi ezosala pasi ser misha na delphe tana pesa ba conseil boye mama ozana bana na yo ya basi fongola miso ba tonton nyonso te na ndako bandeko na pesa bino ba conseil boye ba tonton nyonso te na ndako ba tonton ba kubila mo mitema mabe mais vous comprenez te tala mikolo elekani tout awa na rotedama pasteur a violé moi na batu pasteur mais bandi me babombi ngana yebi na ngayo papa pasteur nazo la autorisation ya mama na bango soka pesika ba munduki surtout yo passer azo tambola na condom na poche bandeko to banga nzambe ko bandeko passer azo kende na église mais na ba condom na ye na poche de bana route ce n'est pas possible maudit au protocole et ça passe noko Philippe Mukonza Gaza et ça passe. Même mère Chantal Kabouikou, atayo moko passer à quelle église, mais ça n'a pas condom na la poche. À quelle église ou bien à quel wat, bon mais tout n'a pas de mon côté. Passer à quelle église, mais ça n'a pas condom na la poche. Ça fait mal, bandeko, ça fait mal. Est-ce que n'est pas na lobby na fingi monde, na critiquer monde? Non, ma kamoso que ça solo tout le barayango pe. Peuple congolais lingi ko banga, so na lobby boye boye, so na lobby boye boye. Non, biso to ndima yango. Tango likambo za bongo ngana ko loba oye pe ko mona ngo so ye kuta ba chebi tumba bo mona to so ba buka na mikolo zo ya ba kingo na buka na batwa boni boyoko siko likambo ndenge wana babomba yango pona ni pasteur wana makamba sali mwana ba so ke zalaki pa mwana ya pasteur tonga to suka wa pande so ke to zalaki azaki mwana ya pasteur ba sali bongo tonga to suka wa. Mais toujours kaka bozawana luzombe mutumabe luzombe yo bino bomona ngana leka na banda kwa bat nga luzombe ndenge na zabo bomona ngana leka na banda kwa bat bomona ngana tamna na banda kwa na bino basi mosusu na koteda mavandi na ye na kuena yo zangi de kama usala oloba comme dit zo nga biet bosusu wa luzombe ngo biet obolobela tala nga biet bomona ngana banda kwa na bino ou bien to sa famille ndenge moko na bino. C'est quoi ça? N'est pas tout ça dernièrement mon tumo boya ote tala ngabi tala bo pesa na ba conseil basi pe boza mabe o uti ko tonga ngakuna moya o bali ko tonga so ser wana makamozo yebisanga yango yebisi ser wana o bi bo tongi ngai kuna apo yo moni ngai yo tonga so ser wana pananga ba kongole to sala bato kongole faye ba koloba oui faye ba koloba non so ko bozo tambola na mutu boza bana basi bozo tambola bo kabone na ya solo pe o comprendre. Basi nini tala basi mo basi na koteda mi awa asola tena moninga na ye comme moninga na bebali na mutu ya comme c'est pire mais basi on est pas na benga bango ba maillot faible basa ndengo ne pas na ba saba maillot faible oh yo mutu manu solo na bino te bosola na bino te yo yo ga ya bebali na moninga wana ale yo profiter OK mpuku te mpuku ayi ko fula yo malembe ako ngaye non te. En tout cas, on a voté dans l'église binotro, na yaki pour la peste avec information. Oh, ils ont ça la mokili passe. Une fois massa na Pedro Star papa na Obama. Sans oublier fait na Jeff Kiala. Tout ça on a pour la démocratique du Congo. Tant que le blabino makambo, ce que ça m'a bé et ça m'a bé. Net ya boy. Il y a du roi Kabumba il fait dans Molobani. Hein? Joa petit na yo bien, joa nga bien. Ces mecs qui n'ont vraiment ces mecs qui n'ont Medamukuna place aux allées bambote na yo. Yébi ça ya c'est doit jouer bien. Ah jouer bien. So moni mutala ti boyo do sakana kututé. Et ça la passe. Ngana ko ba passer na bino la to so ki chongina. Non ngana bien signé nga ba griffe na ba griffe. Nga ko ba jeter. Nga ba jeter. Pour passer na bino mususu wana bazo so ba costume na solde. To yebi bango.
azuma kosimi na so de po ma parfait ko ça ma sœur moko boy mikolo to dresser ba passer wana tout mikolo ba ko sa dressement mutu ko la passer gomeri wana bo chewa boy se l'église na minute o bo kende wa azo kimi saka ba ndimi na église na binoti bo fongo la misu ba maman o ba na bana basi faites attention. Tant na kuté na tata moko bozo c'est pas bien ambassadeur au sala que mission mikolo ba maman ba keba na bana nga on a na chance nga na bota droite mibali na mibali ba ko violer na nga bindeko ba pede pe ba koma o comprendre ba pede ba koma o ko tika mwana na pa tata moko za pede o yebite koma za mwana mobali ba yo viandula ina sima mwana baby mboke zaka mabe eloko ba bengi mwana il faut yo mama na ye parent na ye zala na ye. Et là, on va venir moi, zalana yé. Na komi na suga en tout cas, ça fait mal, mais na komi na suga émission. Ciao, ciao.